Bandeko balandi émission tosolola yango na Mamu Lopinga, napesi biso bambote bisika tozali, bachers internautes na biso, bandeko ya Océan du Congo ainsi que bana Bilaka TV ya Mamour, apesi biso bambote, bambote bisika tozali. Balobi mwana mwasi oyo atombolaka kaka Nzambe ya Israel na grâce mpe ngolu, po ete kolala kolamuka esimbami bobele epai ya Nkolo Yesu Masiya, epai ya Nzambe Tata mokeli na likolo mpe na se. Ye atombolaka ye pamba te, kimia nyonso azalaka nango ezodépendre kaka na Nkolo ya pema. Yango napesaka bino bambote na esengo mingi. Soki nazomona yango lisusu, yo ozomona yango, ozocommenter, ozobenga, ezalaka sujet na ngai ya kokumisa Nzambe ya lola. Bandeko ya Mamuro, ya Mamu lelo ayeli biso nini na mokolo na lelo? Excuse bandeko, yambo na banda, bandeko bazosenga prix ya mbongo ya lopango na commentaire. Bandeko, boluka bokɔta na biso tosolola. Ndenge ozokoma na commentaire boye, biso mpe tobanda kosolola na commentaire. Now kota, benga numero eza poste wana, tala yango, eza WhatsApp, eza ya Mama Océan Mamour Lopinga. Kota ya connexion na biso, ya contact na biso, ozwa biso directement et puis tokoyeba kosola na bino prix ya lopango wana ezali combien. Mpe bato balukaka koyeba bamètre et tout, bokota na contact na numero ezali wana nde tokoyeba. Mais na commentaire boye ekozala mpena malonga te mpona kokomela bino na commentaire ya émission. Merci beaucoup. Wana ezalaki na bandeko oyo émission elekaki na journée na biso ya lobi na mikolo eleki mpona makambo ya lopango oyo ezali kopesa mbutu mbutu. Bandeko ya Mamu, lelo ya Mamu ayeli bino nini? Lelo na ntongo ya lelo, navandi na ndako, nayoki kaka babeteli ngai porte. Lelo bayeli ngai elenge mobali moko, ayeli ngai lisolo na ye, ayeli ngai lisolo na ye tellement mpe kombo na ye alobi natanga mpenza kombo ne mpo esalema bien. Mais nga vraiment, lokwa mpe kombo na yango eza nango Rais, nakotia na nga kombo ya mboka te, mais natie kaka Rais. Ndeko na biso Rais ayaki koluka ya Mamour lelo, ayeli ya Mamour lisolo moko. Alobi: "Mamour, na ye tosona lisolo oyo ezopesa nga mpasi mingi." Lisolo yango ezali nini? Bandeko, tolanda yango na bokebi, lisolo ya ndeko na biso Rais oyo apesi biso lisolo oyo. Lisolo ya Rais eza ndenge nini? Rais aza bongo elenge mobali moko orphelin de père et de mère, mais avandaka na bandeko, banoko na ye. Banoko na bango babima mpe libanda, basungaka bango mwa classe. Rais atangi na ye, asalaka mwa cabine na ye. Akutanaka na elenge mwasi moko, asentaka ye à l'époque. Mpona minute oyo déjà baa na mwana na bango, aza na 6 ans. Asentaki ndeko mwasi. Ndeko mwasi bayaki na mwa famille ya bien, papa na bango azalaki na mbongo. Asentaki ndeko wana, bakomaki kovivre, bakoma va famille wana batikala kolinga garçon wana te, balingaka ye ata mokie te. Kolinga ndeko na biso Rais, famille wana elingaka ye te ata mokie. Mais lokola mwana déjà abotamaki, mwana abotami na moke moke, akendaka, mais akɔtaka kaka soki papa bokilo azali te. Soki papa bokilo asi alalaki na ye, akoti na ndako, ye akoki kokɔta, atelemi mwa, amoni mwana, mbangu akei. Mais soki papa bokilo azali, jamais amona. Soki mpe bagrand frère ya mwasi baza, jamais. Anyokwami na likambo wana ntango molai. Mais lokola mpe alingaki mwana na ye mingi, abota mwana mwasi, mwana moko kitoko, alingaki mwana na ye mingi, akendaka kaka, akendaka kaka, akendaka kaka kotala mwana na ye. Bandeko, mwana akoki na 4 ans, ezokende kaka bobo. Mwana minute aza na 6 ans, ezokende kaka. Ndeko na biso mobali ayebaki kobaye na ye, ayebi kolemba, akati na ye relation wana. Kobeta eleki, baya ya mwasi bamaître baza mpe na mbongo, kobeta mpenza eleki. Papa ya mwasi aye kokufa. Ntango papa ya mwasi akufaki na accident na nzela ya Matadi, papa na bango akende kotala baferme na ye kuna, ayebaki kokufa. Ndenge papa akufaki, mwa babese esangaka kokɔta te na mwa famille. Mais bayaya ya mwasi mpe baza na bapossibilité. Bandeko mpe ya mobali balobi te: "Yo, ndenge babetako na famille wana, tolingi susu relation ya yo na fille wana te." Mais ndeko na biso ya mobali vraiment azali na bolingo ya mwasi na ye. Selon explication ndenge apesi, ayi mpe na bolingo ya mwasi na ye, mais bafamille na ye balobi: "Ndenge babetaka yo, ndenge basalaka boye, tolingi relation wana te." Baye kokabwana ntango mwana akokisaki 5 ans. 5 ans, bakabwani na bango. Ndeko mobali mpe, Nzambe asalaka kaka na ndenge na ye, aye kokutana na mwana mwasi moko. Mpe famille na ye mobima babotama 12, famille mobima 11 baza kaka na Poto, ye moko kaka moto atikala. Basalaka makambo, ekendaka te. Yaya liboso akosala, esimbi te. Yaya mibale asala, donc basalaka makambo mpo akende, esimbaka kaka te. Autaki kobima kutu Turquie, akomi kuna na Turquie, abeli makasi, aye kozonga, abi ee. Naya kufa likolo ya poto, nafanda na ngai. Jeune fille wana avandi na ye awa, bayaya na ye bakipaka ye makambo nyonso. Baye kokutana na elenge mobali wana. Ntango bakutani na elenge mobali, ndeko mwasi ayebisi bandeko na bi: "Bosunga ngai, nakomi na ngai na mposa nasala business awa na Congo. Na olinga na ngai so makambo koya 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 poto na bobebisa na bino bambongo. Nga visa ezobima nango te. Navanda ti moko Nzambe akopermettre ngai nakende bongo na okende." Ndeko mwasi lokwa mpe amonaki ndeko mobali wana aza courageux. Bayebi kotinda bayaya ya mwasi wana oyo ye azwi, bayebi kotinda bambongo, bazwi maison, basali mo eloko moko na Victoire, eza kokotisa ya bango mbongo. Bavandi. Famille oyo ndeko na biso abotelaki mwana, lokola bamoni ndeko na biso asali maison ya liboso na Victoire, baye kosala deuxième maison mpo na bango. Bazokanisa mbongo eza nde ya mwana wana ya mobali oyo abota na mwana na bango. Bango bazoyeba te ke akutani na ye na jeune fille na ye mosusu oyo famille na ye eza libanda. Famille na ye mpe ezosunga kaka ndeti lelo mode nakuti Kongo mobima mode bilokos. Yango nazoyebisa bandeko bozotinda bilokosi na Congo, bofaire comprendre bo, na faire comprendre bino ke bocomprendre mpe bato koti kosomba sapato na 50 $ te, a batekelo na 100 $, mpo mode bilokosi nde monde entier. Eza nde likambo facteur chance, facteur coin. Soki otindi kechi na yo, zala na motema. Soki otindi saki, zala na motema. Mpo nga moko nazotambola, namoni mode bilokosi Kisasa mobima, liboso ya mapango nyonso tu bilokosi na bilokosi. Lisolo ya bilokosi kutu kaka na nzela awa bazobunda likambo ya bilokosi. Yaya atindaki biloko nde bateka yango na ba 200, ba 300. Awa bilokosi ekiti ntina baniveau ya ba 30 $. Epesi koswana lede do bitumba ya kosaka te, famille ya mobali na famille ya mwasi, likolo ya bilokosi wana. Tokosolola yango na mikolo ekoya. Mais nazoyebisa kaka bandeko, déjà bozolanda Mamour. Mamour akomi na ye na terrain, akotambola mpe bomona mode bilokosi na bi. Totambola na Kabuya kaka na Lemba oyo tozali awa, bokomona mpena ata 80 personnes to 100 batelemisi kaka bilokosi, bilokosi, bilokosi. Yango soki ozotinda bilokosi na Congo, zala motema monene mpe yeba kosola na motu oyo aza kotekela yo, mpo sino te okoya kobebaka na yo na motu nyonso tu, mpo yokanisi ozwi yango na poto kuna na 100 $, a mpe koteka yango na 100 $ wana. Vraiment bokoyokana te na bandeko wana. Ezalaki lisolo na biso te, mais ezalaki kaka mwa briefing moko na briefe bino mpo boyeba déjà makambo nini ezoleka na Kinshasa na mode bilokos, mpo motu nyonso tu na minute oyo aza kosala batono mode kaka bilokos. Bandeko, ndeko mwasi wana mpe lokwa famille na ye ezali malamu, sango ekomi kopanzana ti e yo kutu ya mobali nakoma na mbongo, alingi abala fille wana. Kutu kala mingi te azokende koprédoter mwana mwasi wana. Nzoka mwana mwasi wana, mobali akwei ne na mabele ya malamu. Mwana mwasi wana, famille na ye baluka kobengisa ye na poto ndenge nyonso, babengisaka te. Ye wana nde azwisa ye chance, akutani na fille wana, akomi mwana yango mpe ya mobali aza malamu, ape na chance akoluka mbongo. Bandeko wana mpe bakomi kosolola nde ekosalaki akende koprédoter la fille mpona mwa assurance ya biloko ya ndeko mwasi wana. Bandeko nde bazali kotinda, tellement famille wana 11 balingaka leki na bango mingi, mpona koassurer mobali wana mwa azala na mwa bobangi moke, basengaki aprédoter mwana na bango. Mpona nini? Makambo ekende malamu, mpo bapesa ye mpe confiance, mpo mwana na bango alobi avane nano na Kinshasa. Bandeko, mama ya likambo na biso, ndeko mobali asali prédot. Ntango asilisi prédot awa kaka na août awa, mwana na bango azokokisa 6 ans elongo na bebe na biso Florence ya Matondo Mido, oyo mpe akokisaki 11e année na ye na mois d'août. Le 16 août auta kokokisa 11e année na ye, koko ya bato ya mama Océan du Congo. Eye mpe mwana na bango auta kokokisa mbula kaka bale 3 awa. Alobi tellement ye asalaki prédot na ye mbala moko, bango mokolo ya anniversaire ya mwana azalaki na mbongo te, tellement prédot, bino moko boyebi na minute oyo mode africain lokola bafeti ekóma nango mpasi. Prédot ekóma nde yaka tokende tokufa makasi. Donc prédot ekóma koleka na dot na feti. Ngita nde ngita, ezala Angola, ezala Congo, tokóma kaka ndenge moko. Feti ekóma makasi na prédot ya kosakana te. Ndeko na biso mobali asalaki feti mingi, mbongo mpe ayebaki kosila. Anniversaire ya mwana, ayebaki koyebisa mama ya mwana, alobi te: "Na minti mpena naza na mbongo te, patiente nga ata ti le 20 na tokobetisa mwana tour ou tokosala quelque chose." Ndeko mwasi aye kozonga epai na bango. Bandeko, ndeko na biso avandaki kaka na ndako, asutuka bambata na mokongo. Bandeko na ngai, bambata bazokobete ado, bafinye na kiti. Atombola elongi atala boye, mama bokilo, mama oyo abota mama ya mwana na ye wana azali kobeta ye, ozosakana na ngai, okomi na mbongo boye. Abandi kobeta mwana mobali ya bato na porte ya ndako na ye. Ah, alobi mama, nasali yo nini? Mabe nini ngai nasali yo? Avant baexpliquer mwana mobali wana mabe asali ya kopromettre ke akobimisa mwana na ye le 20, basi babeti mwana mobali, mwana mobali na se. Bandeko mibali oyo mpe bafutelaka na ndeko mobali balobi jamais ekoki mpe koleka bongo te. Bango mpe bakɔtaki likambo yango, batindiki mama wana. Mama wana ye kokweya, azoki na lokolo, batindikaki ye, baye kobanda mpe désordre ekoti bango wana. Babi jamais boyi kobeta mwana mobali bongo te, asali bino nini? Et puis azalaki na position ya mabe, afandaki, nasali nini? Nde aye koexpliquer ke ye akomi na mbongo, awuti kutu koprédoter mwasi bongo. Ndenge nini na minute oyo azanga mbongo ya kobimisa mwana na ye jour ya anniversaire? Ah, bato nyonso bazalaki wana bayoki mawa. Babi mama o comportement nini? Jeune garçon oyo azoluka kaka lokola bana na bino. Sikoyo lokola kaka alobi na mwasi wana, mama ya mwana na ye, ke nazali na mbongo te mpo nasalela mwana anniversaire, nakobimisa ye ti ba le 20, nde wana bino bomoni mabe. Alobi na ngai, alobi mamour, le 20 yango mpe eza lelo, mais nakobimisa na ngai mpe te. Ndenge esali bongo, tokende kaka na parquet. Ndeko mobali aza na bamanzaka, bapota. Donc oyo mama bokilo asali ye yango na ye epa na bino bandeko. Mwana mobali oyo alingi kozwa décision moko ya mabe, alingi kokende afunda famille wana mpe babotola bango mwana wana, parce que akomi komona banda papa na bango akufa, ekomi kokóma makambo mosusu. Alingaki kuta akende kobeta nde mwana mwasi wana, akanga mwana mwasi wana mpenza, abeta ye, abeta, azokise na bapota. Mais bato bazalaki na bakangi ye, babi tika mwana na bango, yo kende kaka na leta. Ndenge nini libala oyo esi ekufa nango? Famille yango mpe balingaki na bango ngai te. Mpo na nini? Nazali kosala mwa kabini na nga. Lelo bamoni ngai tema, bamonaka mwasi wana ayaka na kechi. Bandeko na nga, ayaka na mwa kechi, batambolaka na mwa kechi na bango idege. Bandeko na ngai ya Angola, idege oyo biso tobengaka idege, yango awa babengaka yango kechi. Tellement amonaka garçon wana mpe mwa change, tellement akutani mpe na mwa mwana badikati, mwana bayaya basali ye mpe mobali ne mpe azobima kitoko. Mwana mobali wana mpe respect, famille wana mosusu mpe balingi mwana mobali wana makasi, mpo atie mpe mwana na bango kimia, bazali mpe kimia ti aprédoter mwana na bango. Mama wana azoloba akende na famille wana ya mwana mwasi wana, bakende kosala désordre, mpo soi-disant mwana mwasi wana aye kotia batrouble na foyer ya mwana na bango. Est-ce eza normal, bandeko? Yango tozoloba makambo ya changement ya mentalité oyo, tozokende wapi? Mwana mobali oyo siko soki alobi ke akangisa bango to alobi ke abeta mwana na bango ya mwasi, parce que bango baye kobeta ye, ye mpe asala justice na ndenge na ye, tokosuka wapi? Mpo akomi kokende mosika na maloba, nalobi nakoki koboma yo mama, ngai nakoki koboma yo, ngai naa na mama te, naa na papa te, mpo naboma mama, naboma mama mutu oyo, surtout oyo asali nga mabe, kosala na nga mpasi te, mpo baoyo yanga bakufa na bango, nayoka na nga mpasi moko te. Mwana mobali wana azolela, alobi na nga mamu, nga nabondelaki bango, nazali na nga na eloko te, balingaki nga te. Lelo nakutani na mwa fille oyo, bango bazokanisa neti ke bomengo nga nazodondwa ezali yanga. Ezosalema mingi babiloko oyo, biloko ezosalema makasi. Mutu mosusu bosi bokabwana na bino, mais lokola bobotaki na bino kaka mwana, donc mpo na yo ekoma nango kaka ko dan oyo etidiaka terrain te. Mobali yango asalaka nini? Aganyaka mbongo te. Eza na bafille ebele toboti bana ba mal bouche, ba impoli sur 100. Vraiment nga mpe naboti mwana, mais bafille tokozala ata 20 kaka motu toza mwa malamu ke papa ya mwana abengi mpe apesi te, olekisi lobi. Bandeko na ngai, nawuti. Epai ya le révérend Léonard Luemba, le père de CGD Monde. Tozalaki bongo lobi na réception, papa ayambaki bana na ye nyonso bautaki libanda, ndenge tozongaki Kinshasa, papa ayambaki bana na ye biso nyonso tout, famille CGD Luanda Paris, tozalaki wana biso nyonso tout bandeko na ngai. Na bozongi na biso tozali kozonga, mwana mobali moko azalaki liboso wana bandeko, ifale kutosala nde émission ya lelo, mais nakozwa ye parce que ye mpe ayebaki te ke lisolo ya boye koyela nga, mais nalobaki ke nakozwa ye mpo nga nalendisaki ye lobi makasi. Mwana mobali wana babengi epai ya mama mwana na ye, abandi kofinga ye nyama zoba kizengi, atie main livre, biso tozoyoka nyama zoba kizengi, imbécile, papa zoba, ndenge oza na kutu oyebi. Abandi kofinga, abandi kofinga, abandi kofinga, ndofinga na suka nango mobali ayebisi ye: "Oh, seke bokutani na kingani te, me nauti kopesa nani yo 20 dollars. Sikoyo oyo bokutana bi, nauti kopesa kaka sikoyo ngo ndenge na ya bisi boye, naozonga ndako, naotopesa 20 dollars. Sikoyo ntango ozofinga, ozofinga par rapport à nini?" Mwasi mama komi koseka: "Oh, ebongo yo osalaka bongo mpona nini?" Tala mentalité ya bato, niveau ntango ayoki kaka bapesaki mbongo, kanga mbanga maloba esali nini? Échange. Eloko wana ezosalema mingi na bandeko na biso ya basi, ezala mikolo, ezala bana mikie. Okomona moto azali kofinga, azali kofinga. Biso to mpe tokoli na mama na biso, tomoni mpe ndenge tozokola na mama. Mokolo moko te tomona mama na biso avandi bo azofinga moto na telefone, aloba to famille ya tata na biso ke ndenge baya bosundola bana, ndenge ezalaka bamisusu akokende ko. Mokolo moko te. Toza bana moko, toza donc nayebi te naloba ndenge nini. Soki bafamille ya papa na biso bamoni biso, écart eza me tokolika na mama na biso, akoki mpe kokende kofinga mpoza mpe jeune fille, famille yango mpe eza na mwa kwanga, akoki mpe kokende kolekisa bata na ye kuna, banda kofingaka famille, banda koloba. Akoki koloba, mais agarda kaka silence, kaka nde balobaka: "Garde silence, éternel combattant pour vous." Soki bayebi ke boza bana na bango, bango bakoya. Lelo bango nde bakomi koya vers biso, biso tokendaka vers bango kosala nini? Lelo bango moko bakomi koya vers biso. Lelo bango moko: "Yo oyebaka kutu te, ozalaka mwana noko na biso. Yo oyebaka kutu te, oza mwana papa leki na nga. Yo oyebaka kutu te." Bango moko bakomi koya, mais biso tokendaki te, tokendaki te. Omona mwasi mosu wana na poto, aza mpena na poto, azwaka salaire, asalaka esika malamu, mais mobali na ye bakabwana, papa bana na ye, niva kofinga mobali wana, niva me avandaka na poto. Amemaki africanisme na kati ya Europe, na kati ya Amérique, niveau aza kofinga mobali oyo baboti ne bana. Sikoyo mwana no ntango akokola, ayebi za kofinga no papa na ye. Yango moni bana mosusu bazala bakoli, balingaka bamama na bango te. Yo ozokanisa kaka mwana, omwana mabe, mwana ndoka, akota baeglise ekse, omona makambo mosusu mama obandaki kosala. Bapapa responsable bazali, soki likambo ya mwana, obengi ye, bosololi. So omoni akomplika kofi, eza likambo te. Papa ya baorphelin azali, papa ya bana bitike azali, papa ya baorphelin azali, akoyeba kosoutenir yo. Mokoki kobanda kofingaka te mobali na yo, okoki kofinga mobali no te. Kobota na mobali eza nango business te, eza nango business te. Bobotaki mwana, bolingo esimbi te, bokabwani, mais okoki kokóma sujet moko boye te ya kofingaka mobali na yo. Surtout basi bakomi kaka na système, so oyoki kaka ke papa ya mwana na ye azwi mwasi mosusu, aa ah, wana ça dérange, je vous dis, ça dérange. Surtout na bagénération na biso lelo, so olandi bango na balemba na babalabala, okomona nde baolanda na bambangu kofingana, kofingana. Mpo na nini kofingana? Mibali mpe wiya mo basalaka banko, basalaka mpena bakwya mo motema esuki. Mais parfois otali nanu éducation na ngai, nakoki kobebisa éducation de base te, nakoki kobebisa éducation na ngai te. Biso toza baexemple à suivre. Ovandi mpena boye, eloko ezali te, obike te. Papa ya mwana azalaka na kuka, fo nakende na kuka, nakende, me nakokende na ngai te. Omoi mpo bonga mobibe, nakokende na ngai te, parce que naza na exemple moko monene. Eza mama abotinga, tovandaki na ye, alandaki landaki te, alandaki te. Alandaki na ye te. Papa wana mpe, gloire au Seigneur, Nzambe atikaka baoyo aye te. Ata okabwani na mobali, okwei kaka na moto ya malamu, aza responsable, alandelaka mwa minerva na mwana na ye mwani, mpo ayebi ke oderangeaka na yo ye te. Mais basi mosusu, mobali akoma kofinga doso, amoni kaka nimero ya mama mwana na ye, ata na esengo te, ata na esengo te. Neti garçon alobi neti boye, atikaka nga mpo na nini? Soki ayebaka ke ngai kaka molando kopesaka mbongo, sikoyo mpo na nini tokabwanaki? Foli tocontinue na biso. Sikoyo lelo tokabwani, mwasi oyo mpe ngai nazwa zuwa makasi. Lelo nde likambo mosusu aza kosekisa nga, alobi: "Mamu na biso, nga kaka ntango kaka nazwi fiancé na nga, mama mwana ngai koyebisa ngo na église nakendaki, babi yo mobali avi na nga." Bozomona baconséquence ya makambo yango ndenge ezokende. Mais mobali wana aza aventurier, mobali wana aza aventurier. Nazomona biloko ezoleka na mingi. Lobi nga mo mpenza namoni ndenge moto akobeta mwasi ne na miso ya mwana nga. Kutu nalongoli mwana, azobeta mwasi na ye. Mpo na nini? Mwasi akomisa ye business. Moke moke, mbongo ya mwana, moke moke akomi kolakisa na mwana tema mwana mpe mwana bafrançais. Mwana mwana abengi papa, bi: "Papa, je suis tombé, papa, je fais ceci." Papa mpe aza motema moto. Papa akende kotika mbo, papa akuti mwana aza bien, akangi bango, papa abeti mpena mwasi na ye. Nyonso wana mpo na nini? Babusiness, kolinga kokomisaka eloko mo simple. Tozopesa mpe bapapa na biso babotisaka mpe basi te, topesa bango neti maboko ke basi fo azelaka te. Yo moko obotaki mwana na yo, yo moko oyebi ke wana mpena aza mwana nga, makila na nga. Ata lelo okomi ndenge nini, zwa mwana na yo, bokola mwana na yo. Moto mosusu akobokola lelo mwana no azali te, ekosala soni na nzela. Mwana lelo akomi ministre, mwana akomi député. Eh, mwana na ngai, mwana alingi akende obala mwasi, bazwi mobali ya mama na ye, babimisi ye liboso, yo batie yo mopanzi lokola kitendi. Mpo ya nini? Osala eloko tozokoka voi même ata facture ya mwana ozokoka kosala yango te. Eza malamu te. Eza na bapapa mosusu balandaka bana na bango, ata mwasi na ye abala ministre, ata abala nani, alandaka. Abi wana baa makila na nga. Mona akei, akati mbongo, ake atikeli bana na ye. Mpo na nini? Bazali ya nga. Me misusu, soki daa mwasi abali mwa mobali ya malonga, ye kuta sokoli na ye maboko, asokoli na ye maboko. Bozwa bandakisa ya bapapa na biso JKM na kati ya baparis, toujours toujours na balifanto nayebi koleka te. Nga naza wana, bavieux na nga Justin Bula, parisien européen, parlement, vieux na ngai aparlemaka kuna na Europe ya kosakana te, parlementaire debout, toujours na balifanto na ye. Divorce ou pas divorce, okutaka na na petit na petit aobeta bale na na petit petit osala boye, esalaka bien. Bino kaka bozwi, oboti, otiki, oboti, otiki. Yango moni basi basiliki, bakomi koya kofinga bino. Mwasi azolanda mobali na ofisina, akangi yo na bilamba, bitumba. Yo kuna ozosokola mutuka, tozosala boye kuto, mwasi akangi yo, bitumba. Soni, soni, soni. Toboti bana, conscience esala. Papa wana baza bana na nga, mosusu aza mwana na yo ya liboso ya vie, ozalaka na wana eloko te, oye kozwa mwasi ya mibale, okomi na mbongo to mwasi wana eza likambo te, bofai na ye na libala. Bana na yo, zwa bana na yo, zwa bana na yo. Tokoinvite bamama, tokoinvite bapapa, tokolobela makambo mpo likambo vraiment ezali mwa boye. Misusu komona koloba awa eza mibali baza mitema mabe. Soki oboti na ye kaka mwana, akosundelo mwana, après na nsima kozonga. Yango ngai nalobaka mpe, ngai kutu nakosunda te. Ngai mpo nalia ntina ti mpo na nini? Ntango mwana wana akokola, ntango mwana wana akokola, akoyeba kaka papa na ye azali, akolinga kaka papa na ye. Yango wana, bandeko na ngai, toluka tochange mentalité, tozala na manière. Botala likambo ya ndeko na biso oyo, famille oyo ekei kobeta mwana mobali ya bato. Balingaki ye te, azalaki na eloko te, bakei kobeta ye. Sikoyo lelo oyo atia bango na tribunal, bakende kosamba. So ntango badécouvrir ke biloko nyonso bazofingela ye, bazoboma, eza nango nde ya fiancé oyo ye azwi mikolo oyo, oyo bazali na bango na ye, famille wana epesi bango loboko, bakee liboso. Or bango mpe papa na bango azalaki na mbongo. Ntango amonaki deya basente mwana na ye, akoki mpe kopesa bango loboko. Mais papa alingaki te. Sikoyo ye akutani na famille oyo epesi ye loboko. Mais tala babokilo baye kobeta ye mpo na azali na mbongo. Babokilo baye kobeta ye. Lelo bandeko na ngai oyo bozosala makambo oyo, totika, totika bandeko na ngai. Nde likambo ya babokilo mpe kokende kokotaka mabala ya babana na bino ewuteli wapi? Bokilo akende kobeta bokilo na ye, mobali ya mwana na yo, okoti kaka likambo yango, oke kobunda bitumba, oke kobeta. Nga kuna nakanisa ye bangala, mpo babi bangala eyebana nango, me wana kutu bangala te, baluba. Bokende kobeta ndenge nini? Tellement oyebi na yo kenda, soki olobi tshiluba na parquet okozala na yo na facilité. Soki olobi tshiluba soki wapi, ozala na facilité yango. Okende kolongola makolo na yo place ozali ti oke kobeta mutu na commune mosusu, eza pasi na mawa, eza pasi na mawa. Ndeko, baboyaka mpo na soni te. Vie ezali ya yo moko. Soki mobali na yo olingaka ye, ata bobota bana, ata mama alobi, ata papa alobi, zalaka na position ya kolinga, mpo lobi yo moto okosouffrir. Mobali akei na maboko ya mwasi mosusu, mwasi wana mpe alingi na ye ye makasi, mwasi wana mpe famille loboko pete, bapesi mpe makambo na bango, mobali mpe abandi kotema lokola mobali, bakomi na kechi, baotambola. Faute ekozala ya nani? Peut-être yo ozalaki mwana ba papa, ozalaki mwana ba yaya, nzoko obosani ke avenir eza sombre. Mpo na bana na Nzambe ezalaka nango na éclairage, mpo eza na étoile moko etambolaka na molili. Bandeko, tozwa mayele. Tala neti lisolo oyo Mamour ayeli biso na mokolo na lelo, mwana mobali wana bazokisizokisi ye. Tokokontinue lisolo mpo yango mpena ezali ebele mingi, surtout na part ya bandeko bakofingaka mibali. Tokozwa mpena bamibali, bana basi oyo babota, bapesa biso nanu baraison, bapesa biso baraison, mpo ezala te ke yo Mamu yo ozoloba kaka boye, yo mamu so okutana na choc wana te, yo oyebi ndenge esalaka mpasi te. Non, Mamu mpaka na mwana na ye, mais Mamu mpe atika na ye. Nzambe asala. Nayebisa ndeko moko azolanda ngai, oyo aza na mwana papa, mwana akabaka te. Oyebi, prière efongolaka nyonso tu. Okoki kovanda mpena bolobi bona na posa mbongo lelo na apiaka, Seigneur, kende kosimbela nga kingani kingani, ngai apesa nga mbongo. Okosutuka papa mwana akoma kobengo yo kutu, ata mokolo moko tobenga ye, obengaka te. Ozangi no telefone te, mobengaka te. Ozangi telefone te, mobengaka te. Mpo ya nini? Osimbi deja Nzambe, obike Nzambe bakende kosimbela nga Kabuya, Kabuya mpena bisika azali, Dino Losho mpena bisika azali, apesa nga mwa 10 dollar. Papi J bisika aza, okomona Nzambe akomi kotindela yo nasha matumona maturum, l'ami de son ami, aswanaka te. Mbongo eza koya, yo moko ozobimisa mbongo, parce que toza na Nzambe oyo soki obeleli ye akoyoka yo. So ofingi no papa mwana na yo, obakisa nini? Oluki suka rancune na fiancé wana, opesi mwasi oyo azwi mpifo, opesi ye mpifo mpo mwana asala batazoba tazoba ya mama mwana oyo ta ndenge obengabenga papa. Surtout soki kutu mwasi moto asalaka mobali wana, oluki noka berere, osali noka berere grave, berere oyo bacordon dacosta basala, okoti noka na berere wana, eza berere grave. Yango bandeko na nga, boyeba kaka ndenge bakongo balobaka, tula likulu, tala place ozotya lokolo mpe otala. Tala mama bokilo oyo, lokola aza na ye mutu ya mwa lubimpa, mwa lukai, akei kobeta mpo ayebi ata bakangi ye kuna, tshiluba tshimune pindeu ekobetama. E mama akoluka aluka baraison, mais eza nango bongo te, eza nango bongo te. Famille ya ndeko mwasi wana bayebisi mwana mobali wana atia na se, mais mwana mwasi wana kotia na se te, parce que bango balinga te. Faut justice esala likambo nango, ekata, arécupere kaka mwana na ye. Kasi soki ye arécupere mwana, madesu ya bana mpe ekatani, mpo bango babengi ye irresponsable, aza na eloko moko te. C'est vrai, bapapa irresponsable baza, tozo encourage te, baza ebele. Oyo kutu mosusu oyo amoni mwana ne mpena azoya boye, aleki na ye mpena mopanzi, amoni mpena mwana ne maleki mopanzi, ana mwana nanga, mwana nga aleki mpena mopanzi. Yango bandeko ya Mamuro. Yango nde oyo ya Mamour ayelaki biso na mokolo na lelo. Tomeka kosolola na bino ya Nene Gonsalves. Balobi miso ya Nzambe, mon tonton chéri Alino Moke Abou le Padre. Oyo ya Mamour ayelaki bino yango oyo. Ezalaka propre te. Oboti na mobali, mwa dignité, mwa fier wana esalaka ti. Mobali mpe place avandi alobi ah mama mwana nga. Abenga nga pa pamba te. Soki abengi nga, c'est que vraiment il y a une urgence. Mwa valeur wana pasi ezali mpenza, toyebi pasi eza surtout neti na bakongo boye, pasi mpenza ezali, pasi eza parce que naosenga mame, mame Océan du Congo, pardon, mama Océan yambanga, nali koyambanga te, nakuti mpenza Congo pasi ezali. Bandeko, nakoti na wenze, nabi bon, totikalaki na ndako ya na bana, nabi te nasata mo eloko mo vite fait. Oyo nakoti na wenze, na change mpe na mbongo 20 $, nasimbi 20 $, natali niveau ya 20 $ ezosila nga na kati ya wenze. Namoni pui ya makoso, tolingaki toliaka ya makoso na batata, pomme de terre. Donc awa na Kinshasa, mpo moto alia pomme de terre, oh my God, wana makambo ya ngai na mama Océan, tokosolola yango mokolo mosusu. Mpo moto alia pomme de terre eza grave, parce que naleki na range ya pomme de terre, natali prix ya pomme de terre, nalobi mais c'est quoi ça quand même? Nauti Angola, ata pasi eza nango na Angola, toboyi te. Non, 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 babatata rena oyo baotanda na mabele oyo ya 12 touche kwanza. Oyo naye na Kinshasa, na mboka na nga moko, nakoka kolia yango mpenza bongo te. Mboka na nga moko, appétit ekomi limité, moyen nafongola gorge eza te. Naoki mawa mpo na mboka na nga mpona tokosolola yango epai ya mama Océan, ndenge nini makambo wana ekoleka. Bandeko ya Mamuro, nasepeli kozala na bino mingi na mokolo na lelo. Nzambe alola apesa biso toujours makasi, acontinue toujours na kokoba na kosala biso bolamu, tokokende nango mosika. Pascal Pembele, motema ya Olga Lompinga, lipasa ya Mamuro, napesi yo bambote bisika ozali. Kolo abakisela biso ya mingi. Colette Kibunzi, balobi déjà bon retour ya papa Lor Kibunzi, porte-monnaie de Dieu na kati ya makambo yango. Balobi porte-monnaie de Dieu Papi Nekina na kati ya France, balobi motema ya mwana mwasi moko ya ba mwa, balobi Papi Nekina na kati ya ba France ya yo yango wana, porte-monnaie de Dieu toujours na kati ya Mamour, alingaka yo mingi, oza na kati ya motema. Code secret na biso ezali yo. Bandeko ya Mamuro, Mamour alingi bino mingi. Famille Lompinga, nalingi bino makasi. Lobi tokolia, tokomela chez Mamour Lompinga d'Angola, cheval blanc. Tosepela elongo na bebe na biso Florencia. Que le Dieu le Tout-Puissant, le Dieu de révérend Léonard Luemba vous bénisse. Balobi soki nabosani mwana mwasi oyo, nakokoka kolala pongi te. Bandeko na nga, mpo makambo ekozala awa ya kosakana te. Balobi mwana mwasi ofo mpenza naluka kombo. Balobi oyo soki nabosani yango, nakolala te. Vedi la dona, la patrona, Mamicho Chama de Paris, balobi na kati ya CGD Paris, balobi azalaka na Paris, motema ya noko kwa akitaka, akendaka, akitaka, akendaka. La patrona, la dona ya yo yango wana, napesi yo bambote ebele. Kobosana te, komisela ngai epai ya mama Joceline, mama Joceline de Paris toujours, motema ya papa Nene wana, bazalaki kaka penepene. Vraiment, soirée ya lobi elekaki kitoko. Bana CGD Paris, nabosani bino te. Balobi papa social alobaki asalaka nyonso kaka na ndenge ya bonzambe na madame na ye, bazalaki ensemble. Babon séjour na bino ekokende malamu. CGD Paris mobima, nalingi bino ya dégâts. Que le Seigneur vous bénisse. On est ensemble. Wana ya Mamour akangi lisolo na biso ya lelo. Tomonani na mikolo ekoya.